Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Au Père, oui Seigneur, lilobanayo ezali nguya, lilobanayo ezali yonde nzambe. Ebandana mukili ezali kaka na liboloba, et liloba ezalaki nzambe. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Papa, na commission pe, na sanzoli yo pe, na exhorté yo. Ça c'est yipi tozali prononcer lilobango, oye koute pa na yo. Alors nzambe na Seigneur, Seigneur, prends possession de cette prière, prends possession de cette église. Je clame ta présence, nzambe na kati ya Zambé, avec ta présence, oyo nyoso tozali opposé na kombo na yo, na rendre en nul essence de fait na kombo na Yesu Christo. Esprit nyoso tu ya distraction, ya envoûtement. Oyo koko za na kati ya usiko yo na ligota ngo pe na bwaki yango bisika bikauka na kombo na Yesu Christo. Seigneur, que cette parole qui est ta parole, ezala connectée na bana na yo et qu'ils en sortent guéris. Na kombo na Yesu Christo, to sambeli bongo. Amen. Mettez-vous, peuple de Dieu. Esengo ezali? Ah, ezali mingi. Esengo ezali mingi, ezali mingi koleka. Parce que esengo ezali ya bana Nzambe. Biso toza na esengo wana. Ya komona ke na bolingo ya Nzambe to bandaki retraite na biso mokolo ya mercredi, jeudi na vendredi to sukisa ngo en beauté. Vendredi awa. Et le reste c'est clôture officielle, clôture solennelle, dengue balubaka na matewana oyo ezalaki sur renversement de l'hôtel. Alors, tous ont clôturé maté nabiso sur le renversement des hôtels. Alors c'est ainsi que mon collègue Alelo na kosala moi effort, mais ça passe. Il y a qu'au résumé bandai badeliti souka. Mais je ne veux que prendre l'essentiel. C'est quoi renversement des hôtels? De quoi on parle? Ti les ici. Comme ça, même au moutoyo, à la dibiso du début à la fin, à quoi vous en fils que moi idée. Il y a quoi que voilà ma tête aux alaki yangoyo, ma tête auto clôturé yangoyo. Parce que les a clôture, mais tu clôturer ma tête renversement des hôtels. Ezali lokonine. De quoi on a parlé? Occupé ko bima batunu abiba le nouveau zaki na clôture ya renversement des hôtels. Ezali nini yango renversement de tous yango nini. Bon renverser hôtel yango de nini. Comme ça okoko zala na moi idée sur le renversement des hôtels. Mateya oyo to clôturer lelo. Nabina noté à partir de mercredi, nzambe na pesenga sujeté. N'habitez ceux qui côté ni à partir à mercredi, mais renversement des hôtels est aussi là les lots. Alors, renversement des hôtels au Tobandaki na Mukanda na juge 625. Beaucoup qu'on passé juge 625. Au fait, hôtel est linine. Parce que besoin de renversement des hôtels. Mais hôtel en gros, ezali oyo to renverser. Hôtel, ezali structure moko et salami, but nango ezali rencontre beaucoup d'années un homme avec les divinités. Dès ce qu'on rencontre un salamaka na eloko babengi hôtel. Ce qu'on hôtel wana ce qu'on yonde, tout ça pour renverser ango. Alors, bomoni na version nautique pesa et le biboé. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends le jeune taureau de ton père et un second taureau de 7 ans, renverse l'autel de Baal qui est à ton père et abat les pieux sacrés qui est dessus. Zambede azo pesa mitindo mutu musu sute. Zambede azo nabi Gédéon. Kende renverse l'autel oyo, autel de Baal oya papa na yo. C'est quoi l'hôtel na utikoloba? Na bi hôtel ezali structure moko boye salami pour que mutu ndenge biso toza batu boye place ni tokokutana na ba esprit. Donc oyo azali mutu, oyo ezali esprit. Mais batu wana bakutanaka place nini bakutanaka na hôtel.
Donc hôtel sikoyo ezali eloko baérige pour que motu na esprit bakutana. Topesaki baexemple ebele. Awa par exemple na église oyo ezali hôtel. Pourquoi ezali hôtel? Biso bato toye moko na mutu auti epai na ye ayawo na église. Mais mpona kokutana na nani? Kokutana na Nzambe. Nzambe ozomona ye, Nzambe azali divinité. Okokomona Nzambe te. Mais nde sikoyo Nzambe mpo okutana na ye olobi nakei na église kosambela. Lelo ozokoma sikoyo ozosambela Nzambe na ngai, pambola ngai, Nzambe na ngai, bikisa ngai. Mais pourquoi oye kosala ngo awa? Pour koyibi ke awa ezali esika esalami pour que Nzambe akutana na bana na ye. Ndenge Nzambe alobi ke place batu mibale misato basangani na kombo na ngai nazali na katikati na bango. Donc ndenge tosangani awo boye Nzambe aza na katikati na biso. Ndenge boye awa sikoyo boye sikoyo mpona kokutana na Nzambe wana. Donc ezali sikoyo hôtel, église oyo ezali hôtel pour que mutu oya mai na makila akutana na Nzambe. Donc babengi yango hôtel. Hôtel donc boye ezali ata batuni hôtel ezali nini? Ndenge ezokoma hôtel ezali lokola ya hôtel oyo ya ba chambre te. Hôtel ya ba chambre bazo banda na H. Oyo hôtel oyo bazo banda na A-U-T-L-E. Donc ezali hôtel oyo esalame pour que mutu akutana na ba esprit. Oyo sikoyo ezali na ndenge ya Nzambe. Mais Satan pe azali esprit. Satan pe akutanaka pe na batu na ye. Satan pe asalaka sikoyo oyo aye pe hôtel. Hôtel oyo akokutana pe na batu na parce que Satan azali esprit, mutu sikoyo azali mutu ama na makila. Mutu Satan pe akosala oyo aye hôtel pour que soki mutu alingi a invoquer Satan bakutana na ye bazana bisika bakutanaka. Satan pe akosala oyo aye hôtel. Sikoyo hôtel wana nde sikoyo soki mutu ake place wana esprit pe ye place wana sikoyo bakutani. Nde sikoyo awa tozali na kaya hôtel de bal. Hôtel de bal ango bal azali mutu a Satan. Asala papa na ye, papa ya Gédéon abandaki ko azondimela Yesu te kazanzambe. Ya azalaki na banzambe na ye. Bal nde ezalaki Nzambe na ye. Biso Nzambe na biso azali Jésus-Christ. Sikoyo papa ya Gédéon Nzambe na ye ezali bal. Sikoyo place nini ye moko papa ya Gédéon azokutana na bal wana na Nzambe na bango wana. Atongi eloko moko boye ezali lokola structure moko boye atongi place wana tsiko nde akendaka afukwami azosambela bal azosenga bal makambo na ye bazokutana sikoyo bal pe esprit na pe ezokitwana bazokutana wana siko nde hôtel de bal basala yango pona Nzambe te basala yango pona kokutana mutu na esprit wana. C'est ça hôtel. Autre image ya hôtel ezali lokola tolo bakaka lokola net mbabula. Yo sikoyo olingi olamba eloko osala nini? Ochemba bula wana opelisi moto ozi sikoyo biloko okola nzungu oche sikoyo na kati ya mbabula. Omoni mbabula sikoyo nde eza ko servir biloko elambama. Donc ezali eloko moko soki mbabula ezate okopelisi biloko ndenge nini. Donc il faut construire loko moko boye ata ocheba kunyi ocheba mabanga misato okupetisi ocheba kunyi na katikati pour que lero kucha wana sikoyo opelisa moto biloko ebanda kobela. Donc eloko ezali ko servir ya rencontre pont entre Nzambe na Nzambe azali esprit na batu ezali nde hôtel. Yangwana hôtel wana ifale sikoyo Nzambe albi Gédéon soko lingo kende liboso il faut obebisa hôtel wana parce que Nzambe akoki koya te place moto azali ko vénérer loko mosusu. Non, Nzambe azali Nzambe à plénitude, ou c'est lui ou c'est rien. Comme Nzambe alingaki Gédéon aliki Gédéon soko lingenga na ya pana yo ngana salisa yo mais nanda ko zeli ya papa no wana ngana ko koma wana te parce que nanda ko na bino wana tala hôtel moko zeli wana pona bal bazambe na bango ngana ko koma te soko lingana ya wana longola buka eloko ya papa no wana oya pal wana otongelo ya ngai soko buki yango elongwe otongi oya ngai ngande siko na koko ya pana yo. C'est ça hôtel. Alors hôtel wana ndenge to lobiango ezali fait pour rencontre ya batu na esprit ezali yango nde ezali source pour ce qui est ya Satan ezali source ya malheur ya batu nyonso to ezo pa partir ba hôtel wana nde siko pour que vie na yo bonga il faut ko bebisa eloko wana il faut ko buke eloko wana
Deskoyo kotikala sikoyo oseli hotel ya Nzambe wana deskoyo vie na sikoyo ko banda kokende liboso. Tozo continuer na quelques versets. C'est pourquoi nous avons point pas bon. Moi na koki kokota na mudindo te parce que c'est juste un rappel. Il y a vous avez tout ça à peu près 3 mois il y a pour renverser hôtel. Ce n'est pas dans une séance que na ko sili ça mais nous autres toucher quelques points clés pour vous rappeler quelques points. Et puis parce que Romains 1:32. Romains 1:32. Romains 1:32. Romains 1:32 et Zolbanin. Eh bien, qu'ils connaissent le jugement de Dieu, déclarant d'une des morts ceux qui commettent de telles choses. Non seulement ils les font, mais ils approuvent ceux qui les font. Awanzamba Zolbanin. Ce que moni eloko ya mabe ezali, il faut qu'on condamne ango. Parce que ce qu'on condamne ango, et qu'est-ce qu'on zo approuver ango. Awa zamba Zolbaboy. Déclarant, il faut akufa, c'est lui qui commet de telles choses. Non seulement ils les font, mais ils les approuvent ceux qui les font. Tout le banane. Ceux qui mutazo salamabe, yo, tout le banane kanet ya jedewa wana. Hôtel d'abali esalaki wana. Jedewa ako kolobate ke bon, Zambe, esangaite, ozo mutoza nanda kwa papa, mais papa nde aseli loko wana, papa nde azako ko vénérer bazambe ne wana ezana ngungate. Zamba kolobate. Au condamné en côté, aux ananda comme au monique montazo c'est le bloc. Il faut bouquer yango parce que ceux qui au BBC en côté, ceux qui au bouquet en côté, c'est qu'on a quoi approuver yango. Dès que vous avez un français qui ne dit rien consent. Tout le banane a beau moto boy. Yo vandi. Au moins moi na moko il y a 5 ans, moi na mouké. Moko boy il y a 20 ans, mukolo. Yo zana 40 ans. Oleki mutwana il y a 20 ans na makasi. Otelemi bozaka ka misatu omodis koyo mwana soki 20 wana abandi ko beta mwana ya 5 wana azobete makasi so azobeta ye yo fandi ozotala kaka bobi itali na ngonga te mwana wana bon aza mwana na ngate bon est-ce que kotika ngo parce que soki otiki ngo ça signifie que oza ko approuver ngo c'est-à-dire que oza ko sepela nango que tato ya 20 ans yo akoko beta mwana oti abomaye abukaye yo fandi ozotala. C'est ça, makamozamba zolo. Ce qui aux autres montandé wana, osa ko intervenir te, osa ko empêcher ngo te, c'est que osali ko approuver ngo, c'est que osepeli na yango. Okozala pe condamné. Mais au moins que tato ya 20 ans, azobeta mwana 5 ans, azobukaye. Yo telemi yo za na makasi ya kolongolango ya kopekisango, soit ya kobeta moto ana pourquoi azobeta mwana. Mais au fandi ozolo barien. Pour autant que ozolo ba le côté, zamba zolo ba c'est que tu approuves. C'est qu'on dit même c'est-à-dire que yopé vous allez frapper de mort parce que vous allez qui na makasi ya kopekisango mais opekisango te wana il faut boyeba kango na vie c'est comme ça même loi ya mboka pe zolo bandengo wana on appelle ça na cadre ya ba infraction non assistance à personne en danger c'est-à-dire que mutoza en danger yo ko assister yo oboy ko assister yo au vente au sali ça était bakutuna yo zalaki un. Les rabomaki osalaki osalaki nini mitalingate pourquoi il fallait intervenir mais ceux qui ont intervenu olinga ko empêcher ka boma mwana oui mais pourquoi cela ngote itali na ngongate bako kanga yo pe bacho na prison 5 ans de prison parce qu'ils allaient non assistance à personne en danger yango na nzamba ibisi je dois habiter okokolo babongo te kezali ya papa na yo kende ezali ya papa na yo buka yango parce que ezali nango malamu te vous comprendre. Wana esko ezali na kati ya vie ata yo za bino sututu za na ba famille za na bana omoni mwana azosala eloko mabe okopekisa ye parce que soko pekisi mwana te eloko azosala wana ça signifie que yo pe ozosepela na eloko wana c'est pourquoi ce n'est pas bon dans la vie il faut koyeba koloba il faut empêcher eloko ya mabe esala mate parce que elongobani te. Alors nazo continuer malembe zambe pe na tolobaki makambo ya coutume papa passe ngai Marc 7:8 Marc 7:8 et puis tout le monde appelle 13 Marc 7:8
awa nzambe azoloba nini toujours na cadre ya renversement des hôtels ezali baétape oyo tomonaki na Marc 7:8 awa eza na Nouveau Testament. Marc ezali évangile ya Jésus-Christ. Vous abandonnez le commandement de Dieu et vous observez la tradition des hommes. La tradition des hommes ezali coutume. C'est ça la tradition des hommes. Nzambe azoloba ke bo bino bozotika le commandement de Dieu. Commandement de Dieu ezali nini? Voyez parfois 10 commandements. C'est-à-dire makambo nzambe alobi ke esengeli bosala. Ce sont les 10 commandements. C'est-à-dire makambo nzambe alobi bosala. Nzambe siko azoloba nini? Bino bozotika 10 commandements. Bozotika makambo ya commandement ya nzambe pour que et vous observez les traditions, c'est-à-dire makambo ya coutume, makambo bomesana kosala. Non. C'est pourquoi coutume eza nzambe te. Tolobaki makambo wana ke coutume eza ya nzambe te. Coutume ezali kindoki, coutume ezali sorcellerie. Parce que ce qui coutume ezala ke loko nzambe, bele nzambe andimi yango. Mais nzambe azoloba ke bozotika makambo na ngai, ngana zopesi bino mbeko, bozotika po bosala ka coutume. Bosala ka coutume te. Tolokobeka makambo mingi. Tu peux essayer par exemple mingi. Là nous bakaka 2 ou 3 exemples. Kaka makambo ya coutume. Nzambe alobi boy. Soko zeli na likambo okoya pana ye. Mais yo komona moto asali ndenge nini? Na pesa ke exemple ya koloba boy. Okomona moto aboti mapasi. Eseli kaka bana babota mindenge kaka bana yosto babota maka. Ce sont des bana comme tout le monde. Mais okomona soko makambo ya coutume qui est la sorcellerie, bakoyi que non bana wana komba zaba mapasa. Avant babima, il faut faire la cérémonie pour que la bango ba mafuta. Kontima biloko wana te ler wana de babi sakabana. Kana bi ebele, basala bango ba cérémonie wana bakende bi paite mama. Papa, biloko wana eza coutume. Et le bami na Bible te, et loko ezali na Bible te, ko sala ngote. Jamais na Bible omoni que non, soki mutaboti mapasa, asala boy, asala busaba. Papa bazali bana ka lokola bana nyonso to. Biloko wana heureusement que Nzamba a pesa biso déjà liloba depuis longtemps. Ngana bota mapasa. Na sana bana mapasa. Li pasa moko tozalaki na to bande ko samba nawa. Auti ko zonga place azaka na poto. Lera muti pasa wana botami. Natali boy nabi mama oboti mapasa Nzamba azolokumu. Mukolisiko fale mapasa wana bima namoni noko nanga. Aye. Papa bon mama boti mapasa Nzamba lam. Webi mapasa avant abima tokosala bo. Ngana biso na bi papa. Makambwana ekosala tengai nazo sabela kaka Nzambe abenir bana fil. Tu biso pe to sabela kaka bandu basala ka ndenge wana. Akokotela yo. Te esa likambote tokosabela kaka Nzambe mais tokocha singa kekele pour ka bota boy bien pour te. Ngana bi makambwana ezate na kosala ngote. To sambele pona bana, to zi mama na hôpital to bimi to vandi na bana isili. Ta moko boye bana bakoki soki inane na moni tata wana azongi lisusu ozomona mapasa nde suki na ya bimi nango na libumu okoka tango boye pamba te po bakata suki wana il faut to sala cérémonie ya boye to somba ntaba na bengane na bi la prochaine fois na komono awa na kobelo de machette. Je ne veux pas te voir ici. Bala suko comme pas na ngai. Na bengana ye. Le risque fallait maman arbi bana kusuke comme belé papa to sala ngambi to sambe. Tosembi na maboko ngana mama Nzambe merci parce que pambuli biso na mapasa siko to mulike suke comme ebele tozoka tango na kombo na yo oyo nyonso to ya molili to rendre ngoni les sans effet na kombo na Jésus Christ et s'il amen amen mama juisi zo akata suki ya bana nyonso to wana et sila nango to sala cérémonie ata moko te mwana nanga alataka singa kekele te loko na libumu te ba chebo e ba pakola et loko moko te je vous dis frères et sœurs loko moko salama te. Les lois bangonyo surtout bampasi mibale ya mibale parce que c'est déjà université bazana bango bazo sala vie na bango bakola bien malamu mais bana o na famille yo il faut to sala boye basala ba cérémonie wana les lois bazawa tala bango vie na bango beba parce que les rois na dekindo kezo ya pona kobebisa bana c'est pourquoi Nzamba zolo bake bozo tika commandement na ngai bolanda coutume te bakobebisa libino bana biloko wana kolanda te. Okomona na coutume bakoya kobisa bino ke ozana bana mwana no ali botso soka bali webike mbongo wana il faut pesa papa kulutu opesa oncle ya kona. Abi la pesa pona ni te ezalaka bongo. Nanango ezalaka bongo. Nanango alobaka ote biso tokutaka nkaka bongo. Biloko wana tote yaki yango na kozongela na katite sorcellerie ya conservation. Esali ndengo wana
po bazwa ba milima bato pour que soki moto déjà asali à l'encontre ile kwa na akufa azwa likama totanga kango tokozonga na kati te position te temps ekozala te mais toteya kango ezeleka ka rappel biloko wana kosala kango te ngai Nzambe apambolanga pe apesanga bana onga na balisa nasale eloko moko te nazwa bana na ngai olingo bana mwana ngai mwana ngai babali yango opesanga nini papa sombelanga costume sombelanga boy asoba costume asombi biloko ayiwana apesinga mbongo yo tolobaki wana esili ngai nde ngai passer na bino na limbongo wana chok na libumu ekotia na libumu na bimisa te ke yo papa kulute oya kopesa ye bongo ya libala wana ça représente libala parce que osomwana oyo ezali lunette il faut to comprendre biloko wana malamu oyo ezali lunette oyo tolobaka na sombi yango na $20 donc lunette oyo ezali na valeur ya $20 c'est soit $20 soit lunette c'est la même chose parce que lunette ekosomba $20 donc $20 ça signifie lunette et ça boy moto azana $20 akosomba lunette ndenge nazana $20 boy nakokende koteka yango pe nakoteki lunette oyo pe nazwi encore $20 c'est la même chose sikoyo toloba ka ya libala moto sikoyo soki azokende kopesa dot bapesi ngai dot wana ezali nini ezali mbongo ya libala ya mwana c'est-à-dire dot wana ezali libala ya mwana na ngai ezali boye tozo se comprendre c'est représenté par mbongo wana sikoyo libala wana ngande sikoyo nazozwa mbongo wana libala wana nake pa moto mosusu kopesa libala mwana na ngai tata kulute doto bapesi na mwana na ngai yango c'est-à-dire quoi libala na mwana na ngai na pesi na maboko Seigneur ozili libala mwana okabi donc ya komi sikoyo chef ya libala wana il peut faire n'importe quoi akokanga mabota akokosala n'importe qui parce que yo ndo memeli libala bi na pesi yo libala mwana ngai yango na pesi yo parce que d'autres réseaux planter libala comme lunette oyo ça fait $20 comme soki na ke côté kango na kozwa $20 c'est la même chose ba pesi yo d'autres ya $1000 obite bototo yo ngana koyate na kene kopesa koko c'est-à-dire kozwi koko ozwi libala wana qui représentait par $1000 wana OK pas koko na pesi yo koko albi merci osali malam pour pesier libala mwana na yo oteki mwana na yo moko c'est ça la coutume toteki makambo yo bien to koti en détail Nzambe yo azolo ba vous abandonnez le commandement vous abandonnez pour bosala nini pour bosala coutume coutume ezoboma bino c'est la sorcellerie papa passez encore 13 c'est la même chose Marc 7 13 ezolo boboy annula ainsi bozo sala ndengwana annula ainsi la parole de Dieu par votre tradition vous annuler liloba ya Nzambe par votre tradition et les coutumes que vous avez établi Nzambe azoloba ba coutume wana bino debo établir rango et pas wapi na Bible balubi ke bon soko zimbongo kende luka tata mwasi kende luka moto ezeli bato amukili nde ba établir rango de basali yango yango azolo Nzambe azoloba ke vous avez annulé parole de Dieu par vos traditions par ba coutume que vous avez établi bino nimbuko te bato amukili de bosali yango ke bon soki siko obali bongwana ba pesa moto tel soki yo sali boye bongwana basa donc banani ba établir yango bato est-ce qu'il faut tout sali la mibeko ya bato ou bien faut tout sali mibeko ya Nzambe botal makambo nde bato bazo milukele bango moko ba problème sikoyo bato mikuli et puis Nzambe azolo que et vous faites beaucoup d'autres choses semblables na makambo mosusu ya semblable bozo sala bongo bozo tika mokanda Nzambe bozo tika ba commandement Nzambe bozo salela makambo ba coutume établi biloko nini que vous avez établi bino moko bato bo établir rango bolbi que bon ko bandalelo soki ya bali bongwana bozwango bopesa pa boy o kintuit ezalini boyi makambo wana tolobaki yango mingi o yo na bikolo ezali yo okobala cousin na yo wana de mobali na yo Bible epekisa makambo wana boyibi na ibandeli ezalaki Adam na Eve bazalaki kaka bango mibale baboti bana baboti Abel baboti Caïn après bango babotaki pe mosusu comme mukelezaki na bato ebele te Nzambe a permetaki que bon
bana na bana bakoki kozwana problème ezalité. C'est ainsi que après bano Adam na Eve babotaki babandiki kozwana kulutu azwileki bavandi ne baboti bana problème ezalaki nango te bakobotama ndenge wana ti nzambe atiki makambo wana etikala okomona lelo bakokoma ebele cousin ya mwana liboso abali cousin ya mwana mibale bazo continuer ndenge wana te. C'est ainsi que tomonaki Abraham abali Sarah zali baza tata moko problème ezalaki nango te. Abraham na Sarah baza tata moko me ba mama bakeseni azwaki ye ekomaki mwasi na ye lelo wana problème ezalaki nango te po nzambe apermetaki yango parce que bato bazalaki ebele te. Mais soki sikoyo totali mokanda ya Lévitique nzambe sikoyo ya kozongela yango alibi bon comme bokomi ebele na mokili sikoyo na tie mibeko bo cousin bokoki kobalana te basœur bokoki kobalana te yo okoki kozwa belle sœur na yo te yo okoki kozwa beau frère na yo te yo okoki kozwa mutu na yo te obala ye te kobanda lelo mobeko wana sikoyo ezokota en vigueur. À partir ya moment wana soki totangi mokanda nzambe à partir ya moment wana soki liboso mutu abalaki sœur na ye problème ezalaki te parce que nzambe apermetaki yango. Mais à partir ya moment où nzambe aye kozwa mibeko wana soki sikoyo ozwi sœur na yo ekomi infraction ekomi inceste. Pourquoi? Parce que nzambe apekisi yango nde sikoyo il faut bato basalela boyo ya komona sikoyo bikolo mosusu ke non yo wana azali yo okozwa cousin na yo cousine na yo soki sikoyo nayebi ka moko boye ndeko moko boye ake kozwa cousine wana albi nga na bala moto abi te yo mobali na yo ezali cousin tel soki mobali na yo alinga bala yo il faut aye pa baboti na yo abali yo et puis il faut alanda cousin wana place azali pe abali yo pe epai na ye parce que yende mobali na yo ya famille. Donc sikoyo il faut kende opese mo po o racheter les sous. Ça c'est la coutume. Et puis le ndenge wana kosala ngote zamba solo banini vous annulez la parole de Dieu. Bozo bibisa makambo na ye par votre tradition na ba coutume na yo que vous avez établi. Biloko wana bino nde bosali yango. Il ne faut pas. Il faut kolanda nzambe. Soko tikadi makambo nzambe zosele makambo nzambe nzambe ko défendre yo. Mais soko zotika makambo nzambe obandi ko sala ya mukili défendre yo tokotala ndenge mukili ya ko défendre yo. Tolobaki sujet wana mingi makambo coutume. Alors toyo koloba makambo ya réclamation. Luc 22:31. Papa a passé ngai Luc 22:31. La kanisa bozo comprendre tout ça la récapitulatif ya nazo kene bango na ebi ke makambo za ebele nazo simba juste quelques points pour que to na moi j'ai déjà fait presque la moitié à temps. Luc 22:31. Le Seigneur dit: Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous cribler comme le froment. Wana Jésus azalina basali na ye azalina apôtre bazo tambola. Bala mo boye abengi Simon. Simon, Simon, Satan t'a réclamé pour que asalo le kola froment. C'est quoi réclamation? Total qui ango pendant ce qui 2 ou 3 semaines pour nous expliquer c'est quoi réclamation. Réclamation est mutako réclamer et lokoyo ezayaye. Tu peux ça qui exemple boy. To le bake papa o ya vandi na ke pa na ye. Na bi papa defisanga ta eza exemple hein defisanga ta $100 mikolo yo situation mobulu na futaka ta transport au coût defisanga $100 na besoin sur le 30. Ah le 30 hein OK. Papa a $100 a pesinga defisinga. Soki sikoyo to komi le 30 na zongicité. Le premier na zongicité, le 2, le 3, soki to komi le 5 a koki koya sikoyo ko réclamer na pese $100 na ye o nazwak. Eza boité. Pourquoi a ko réclamer? Parce que zeli loko na ye a pesa kingai. C'est pourquoi ce qu'on a réclamé. Ce qui n'a pas na iloko na été, a kokaki ko réclamer te, liboso abaleke ko ya réclamer le côté, mais awa sikoyo na pesa a pesa kinga $100, a moni que l'air eleki, nde aye sikoyo ko réclamer. C'est ça la réclamation. Pour muto a réclamer loko, il faut loko na ezala ya ye. Muto ko réclamer loko ya yete soke zali ya yete. Mais butu nanga sikoyo. Jésus ye mo konsambe. Azolo bana Simon. Simon attendez, oui, Abi Satan vous a réclamé. Donc, ce que Satan a réclamé Simon,
oyo azali disciple na ye, c'est que Simon appartient à Satan. C'est la réalité. Auquel cas, Satan a aucun qui réclamé était. Mais comment Satan a réclamé Simon? C'est là d'où viennent les réclamations. Réclamation à Simon, il a dit que papa y a Simon. L'air Jésus a ba disciple les 12. À le côté Simon, à le côté Simon, en tant que pécheur, babane ko péché. Abi Simon, yaka, je vais te faire le pécheur d'homme. Au lieu que péché ka poisson, yaka na koya ko la kiso pécheur d'homme. L'air Simon a péché wana, nanangwa la kisaki péché papa na ye. Papa na ye pe azali ki pécheur. Obi ba pécheur wana, ba mingi basala kana bilima mai. Yo soko zana bilima ite o kendo kuluka ba poisson ti o komana ba poisson te. Mais soki moto azali na convention na bilima ya mai. Totanga kiango makambo bilima mai na bite soki na kokoma na étape wana oya ba mami wata bilima ya mai. Soko ozali na alliance na bango te okokende boluki ba poisson ozozo ba poisson te. Nde sikoyo soki moto azali na alliance na bilima mai nde lelo okokende ozu ba poisson. OK, ozu ba poisson. Alors na bana na epé Simon azali kaka na kati ya alliance wana. Donc azali mutu moko azo partenir na Satan. L'air siko Satan vande abi oh. Mikolo nazo mona Simon te. Satan en tant qu'esprit, atambule, atali amoni Simon akomi ko kenena Yesu kuna bi oh. Mais oui aza mutu na ngai. Kuna zo keno sala nini? Nde siko ya ye en tant qu'esprit, aye siko pour que akanga esprit akanga Simon akende na ye. Mais comme Jésus peut aza esprit, Jésus atali amoni Satan aye siko pour que azwa Simon ba kenena ye, a réclamer ye. Nde siko Satan Jésus balamoko apekisi yango. Apekisi nani Satan aya azwa Simon. Yango est-ce que bisi Simon ndengo za wana Satan yaki ko réclamer yo. Mais j'ai prié pour que ba soit yo te. Amen. Ah, Zambe pas intervenir pour na yo. Zambe pas intervenir pour na yo. Ndenge Satan ayo koluka ye boy. Ndenge pe Satan ba yaka pe ko réclamer yo. Zambe wana oya intervenir pour na Simon. A intervenir pe pour na vie na yo. A intervenir pour na bolamu na yo. Pour na libana no intervenir, pour na musala no intervenir, pour na santé na yo, Zamba intervenir. L'air ba koya pour que ba peso cancer, Zamba intervenir que bo pesa yete oya za ngai. C'est ce Dieu là te okuluka, asa la pe ba intervention. Bon moni place oyo. Ba réclamation wana de salmaka mingi. Et utaka ndenge nini? Na tiaki déjà makambo oyo. Ezalaka boy, nazo pesa exemple qui est la réalité. Okomona Kokomoko, enfin, ba Kokomoko, tamoko boya zale msusu na village wana, azo vivre, azo kende peut-être aza chasseur, ako kende na chasse, koluka abomata antilope, azo kima pamba, ako kende boye, aluka ata eloko moko boye, abomata ata suri ya pamba, azo kima pamba. Ah, mais akomona moninga, soka kei, ya attraper ba antilope, ebela yenango, famille ne bazo lia misuni. Ya kenda zo mone eloko te. Okomende musa ya kutuna muninga muninga yo oshasaka wapi yango ozobomba bantilope ngai kote na kenda na mona keloko te ya ko ebisa habiter yo habiter il faut quelque chose moko boye po yo po bana ko boma ça va eloko nini yakana mema yo ezala toujours kaka baninga faut faire attention baninga bango te ba mewaka batuna makambo akoya boye kokoti na kamanda ko boye koko moko boye nini yango ngai nakanga bantilope te c'est vrai olingi po bana ko boma ngai soko yepa na ngai ata 10 antilope par jour yo ko boma famille no baba ko lia bien ya soloko ngai ça fait longtemps nazo kanga loko te habite mais omona ka baninga te abi oui bango chaque fois yepa na bango bantilope ba zèbre bazo boma ngai soki na ke loko moko te abi italio soko lingi toyokani o bana ko boma okomona siko tata wana abi oui toyokana qu'est-ce qu'il faut. Non, c'est simple. Au bande comme 10 antilopes, c'est vrai, hein? OK. Bon, c'est quoi yo? Vous en avez bon tete, vous en avez bon bébé. Nazana ilo côté papa a coupé ça yote. Mais vous en avez banat. Oui, nazana ban. Bon. Na bana no wana, bana no abati coupé ça kama bala na bango. So coupé ça kama bala na bango. C'est quoi yo au bande comme 10 antilopes par jour. Na bana me bale na yo, coupé ça kama misala na bango. So coupé ça kama misala na bango. Et c'est fini au bana koboma 20 antilopes par jour. Au comment na tata wana bana o batol wana peut-être nana balité. Peut-être nano a balité.
peut-être azana tubon bana nanu mike mais omoni mutu nanu abali te abi o bana no kobota na pesa mbana na bango ngana bana ko batilo akomona ngo eloko moko facile abi oui nakala makamba bandoki ezelite ko signer papier so kaka le bi oui OK d'accord à cause chamu sapia salama zoloko boy na pakoleni na assez apakoli wana ganga wana salima loba saliba ba culte na ye en tout cas na zui baba la bana na ye donc on dit ko pesa kama bala bana yo obana ko bama oui muto zolbo wana aibike nano abotite qu'est-ce qui va se passer bachie ba manzoloko bachie biloko wana esili okomona kaka lobi akeye bup abani komona bantulu pakomi kobimba bup azoboma baboko bup azoboma bum ya zomona ke bantulu azoboma wana ezali naturel te kala wana bantulu pone ezalaki wapi pour que siko ya akwana kokoma azomona bantulu kwana ezali siko bantulu moko surnaturel créé par nganga wana azotindela ngo siko bango ya azoboma bazomona misunyo azomona que ce sont bantulu ya nzambe eza nzambe te. Ça c'est une autre étape. Yesu koyo azo vivre bien période wana akokoma riche akomi koteka bantilope akomi bien sima abandi kobota bana leda kobota bana wana leda bakobotama bana baboti naturellement mwana akokola ne bien mais mwana yebite lera zokola wana ke libala pona ye ezate avant abotama papa na ye asateka kyango contre bantilope bana mibali wana leda bakokola bakoluka misala te buluka mbongo ezate mais ndenge nini vi na ngai ezali pasi boye vraiment bande ko ngai ba tosilisi classe baninga bazozo misala ngai okozo musala te parce que oya yo tata na yo asi ateka kyango contre bantilope avant même obotama leli sikoyo mwana mwasi wana basi bateka kikilibala lo sikoyo akoya na mabonde li nzambe na ngai fona bala tala menopause zo ya tala age komi kopusa na nzambe na bulingo pe na mawana ye akoko pese libala lesiko mwana mwasi wana akoza libala akote na ndako ya libala donc place azalaki asurtout Teresa bali te akobala te libala wana basi batekela kingango te wana eza libala na ngai bakoki ya kokobala abali ndenge nini de yoka bafia bite epa na biso babala kate mais pourquoi babala kate parce que babala wana basi bateke kango contre bantilope kala avant que tu viennes bobotam dès que vous que na famille na biso babala kate c'est-à-dire que amone ba cousine babala kate amone ba maman babala kate alors yepe aluka na famille na biso babala kate pona nini parce que babala wana esete kama les ko fi wana kobal ba monisiko ba ki kabali dès que bando ba kotele masikoyo dès que ba ko réclamer c'est ça la réclamation dès que ba ko yasko po bobo me libalo wana vite ya bali ndenge nini libalo so to teka kyango bilima wana o basomba ki libala wana contre bantilope wana babite biso déjà topesa bantilope na koko na ye abomba bantilope belé bantilope wana ezalaki ba esprit topesa ye abomba bantilope a vivre bien apesa biso libala bano ndenge ni sikoyo azozongela ngi sikoyo mwana akoko bala te parce que libala wana tosi toteka kyango nde sikoyo bakoya kosala réclamation okomona sikoyo mwana mwasi wana place azali na libala sikoyo bandoki bakoya sikoyo habite libala ifo ekufa bakoya na kati ya libala wana bakotisa esprit ya incompréhension epa ya famille na bango bakokotisa makambo ebele soki libala ene ekufi sikoyo basepele parce que fi wana akokaki kobala te parce que libala esetekama c'est ça baye ko réclamer pourquoi baye ko réclamer parce que libala eza ya bango basi basombaki yango ndenge moko na bande kombali akoluka musala kozate akoluka mbongo ezate baninga bakokende liboso ya zokende liboso te mais soki par erreur par hasard ayo kozwa mbongo moko boye même réclamation ko ya metin ya kozwa mbongo te bango baza batu faut ba vivre kaka ndenge wana akokozwa mbongo te parce que mbongo na ye tosi tosombaki yango déjà na bantilope okomona siko moto wana azwi mbongo bayembala moko boye bazo réclamer donc okomona moto akomi déjà mbongo aza bien tabo bobup akoyi atikali zero azalaki déjà na mbongo ndenge nini boye baye ko réclamer ye akoki moto aza moto moko akokozwa mbongo te nde siko libala bongo nyonso wana ekoyi azongi au point zéro. C'est ça la réclamation. Réclamation yaka pona ko boto loko ezali ya bango nde siko yo baki ko réclamer Simon. Dès Jésus a le dit Simon baki ko réclamer yo parce que pour pas réclamer loko il faut ezali ya yo ce que ezali ya yo te pas ko réclamer te. Amen. Vous comprenez loko wana
Alors, c'est ainsi que nakoki passer mbala moko na rachat mpona koloba boye. Pase ngai nani papa pase ngai Genèse 2:17. Hein? Genèse 2:17. Comme ça toko tango na mbala moko boye na sujet ya rachat. Sikoyo bokoloba ke bon papa. Sikoyo makambo eza ndenge wana. Sikoyo vi na ngai esili kaka boye, je vais faire quoi? Te Jésus est venu pour ça. Soko ozeli victime ya eloko ndenge wana. Ce qui est vrai. La plupart d'Abisso, tozana baba koko banduki basala biloko nyonso wana. Qu'est-ce qu'il faut pour que yo vivre vie na bien? Il faut ce que yo racheter. C'est ça le rachat. To tanga ki pe makambo rachat, il faut ce que yo racheter libala na yo wana, o racheter misolo no wana, o racheter biloko na yo wana, o racheter parce que zali ya yo. Et zali ya yo zamba pesa ki yo mais bateke kango papa no azui ateke lui eloko wana alors que sans votre autorisation azui ya yo ateki. Eloko wana libona ezalaki ya yo. Bongo wana ezalaki ya yo. Lesiko bazui yango bateke yango nganga wana kwazo bantilope. Atunaki yote, c'est quelque chose qui t'appartenait. Mais sikoyo pour que yo récupérer yango, il faut nini sikoyo? Il faut yo racheter yango. Il faut sikoyo o lukambongo okende ko racheter eloko wana. Ezalaki yote mutoteka kyango. Mais pour récupérer le kwana il faut ko rachetango. Okende sikoyo ko rachetango ko sombango. Na pesa ki exemple boy. Na lobai ke bon okomona ngai nazalina na téléphone na ngai. Na pesa ki exemple ya téléphone. Na moni ke bon téléphone na ngai yoyo tamok boye nazolo kambongo $50 na futa transport nazana ngote. Na nango ko sumanga téléphone. Papa Gaston ayabi papa na sepri na téléphone na tekelangango. Na jipe téléphone na pesi a juste $50 a pesi ngai. Ça va? Na juste téléphone. Na juste $50 na bandi ko sala $50 na ngawa na ti esil. Tamoko boye après temps na yoko zombongo. Mais na kanisi téléphone na ngana na tekaka téléphone wana za na crise mais na siplaka na téléphone na ngawa na mingi. Moi pena zo mususu awa pe bateka kango te na somba kango le na zaki na voyage na Russie. Est-ce que papa Gaston azaka na téléphone wana na ko kende ko racheter yango? Omoni racheter ezaleki eloko ya ngai mais na papa Gaston asa somba kango. Mais okomona na yako songe papa Gaston. Papa Gaston téléphone osomba ki pas na ngawana oyebi na lula kango na regretaka to ndenge na tekelango mais ekomi ya ngai oui ekomi ya yo. Mais soko lingi na racheter yango. C'est-à-dire que na peso misolo na reprendre yango. Ya kolba oui, sikoyo il faut $100 hein. Pour mes athées. Sikoyo soki na pesi $100. Na yeko zo téléphone wana, c'est-à-dire que j'ai racheté. Vous comprendre racheter c'est ce qui est en plus de kosomba mbala moko bolé na kende kosomba téléphone na magasin, j'avais acheté. Mais ce qu'on a somba le même téléphone pour la deuxième fois, nazali ko racheter. Donc j'achète. Racheter, c'est acheter à nouveau. D'abord, dans le magasin, j'ai acheté le téléphone. Na gi côté que lango mutu. Ce que c'est trona et c'est pelisingai. Na ligne na reprendre dans ce que na go kende ko racheter. C'est ainsi que je suis parti racheter téléphone one. Donc comme na cas ce qui t'a permettre que Jésus nous a racheté. Comment Jésus nous a racheté? Na sinate kango déjà mingi. Alors dans le cas d'espèce sikoyo. Yo sikoyo libala no batekaki mbongo no batekaki ezalaki ya yo soki batekelaki on dirait que yo moto tekaki yango parce que ozalaki na pouvoir te omoni que même na justice mineure moi nous azali na 14 ans 15 ans akoki ko signer acte te akoki ko sala eloko moko te pouvoir na nyo surtout ezali pa baboti na ye eza boite to lobake moi nazali na parcelle na ye 14 ans, bakabele parcelle na ye, azana parcelle ya 14 ans. Mais moi na koki koteka yango te parce kaza mineur. Oya koki koteka parcelle wa nizaka ka ba parent na ye. Parent ne azana pouvoir. Parent ne siko akoza parcelle wana ake ateki yango azumbongo. Mais zalaki ya ye mais moi nande azalaki na pouvoir te mais pouvoir ne za ba parent nende bazu parcelle wana bateki na kombo na ye. Yekuta yebaki te pas avec moi. Moi na wana siko lera ko koma mukolo abi
parcelle wana ezalaki yanga bongo nani atekaki yango ozalaki mineur oyo azalaki na pouvoir akoteka yango ezali papa atekaki yango et puis c'est légal mwana wana sikoyo akolinga mais sikoyo mpona récupérer parcelle nanga wana parce que namoni yango ke nazosepelanga okoki bisa papa na oke zongisa mbongo mais soki papa na azali na mbongo akozongisa te po azongisilo parcelle yo moko okoki kozwa mpe mbongo kokende kopesa parcelle wana mpe ezongi mpe ya yo eza boye te de la même manière koko na yo wana azwaki libala na yo yo obotamaki nanu te parfois ozalaki nano na 2 ans abibon kati napeshaka bapoisson ebele nalingi nazwa biloko ebele alors tosala nini nganga ayebisi ye tekelanga libala mwana na yo libala na yo wana chance na yo wana comme ozalaki na pouvoir te comme ozalaki mineur mutu moko boye atekeli yo yango azwi yango sikoyo ateki libala na yo abandi kopeshe bapoisson abandi kozwa antilope on dirait que yo moto otekaki yango mais comme ozali nano mineur batekeli yango sikoyo tu te trouves lelo okoli 20 ans 21 ans bandeko ndenge nini libala na ngai batekaki nana ina koko sikoyo pose libala no wana sikoyo pose mbongo no wana sikoyo qu'est-ce qu'il faut faire il faut sikoyo ko racheter yango moto ya tekaki yango wana ile musasa kufa atekelaki nani atekelaki bilima oyo yebite yo sikoyo kende ko racheter yango ndenge nini okende place nini okende magasin nini esa makambo ko boisalimi na monde ya ténèbres pour racheter sikoyo libala na yo wana pour racheter mbongo na yo wana pour acheter chance na yo o batekaki wana il n'y a qu'une seule voie koluka muto yo akotaka na monde molili muto wana nde Jésus parce que yaza na capacité ya kokota kuna merci alors sikoyo yango de vous rappelez l'heure to sala ki dernière ni na biso offrande ya rachat yo sikoyo ko sala nini oyena mbongo na yo ko racheter oyena ngo oyo ezali offrande ya nzambe kitunga nzambe oye ozosaka maloba Jésus batekaki libala na ngai Jésus batekaki mbongo na ngai Jésus koko asalaki boye sikoyo nagi na récupérango parce que yo ozali mokonza milimu nyonso to parce que lere batekaki libala wana Jésus yo ozalaki parce que Jésus existe depuis toujours lere bazoteka libala wana Jésus azalaki azomona moto ya tekaki wana même s'il y a 300 ans Jésus azalaki parce que Jésus il est là depuis le commencement na mungango ya tekaki wana Jésus azalaki Jésus ayebiye Jésus na ye kopesa yo yo moto yibi moto wana yo pe moto kende bongo nanga yango na ye kosomba libala nanga na ye ko racheter libala nanga na ye ko racheter misolo nanga yo siko zo kende place wana okenze uzwe nanga libala nanga ezonga uzwe nanga biloko nanga ezonga c'est ça offrande wana nde bazo benga na Bible offrande de rachat opesi yango okesi koyo ko racheter libala na yo ko racheter biloko na yo nyonso to o batekeki na bakoko na bino bo comprendre to beti samba boko c'est ça ko racheter to salaki yango dans le temps to pesaki pe ba offrande de rachat batumingi ba pambola maki vous rappelez ba to zalaki bango liboso na bando biso bino ke to bandaki ko boye ba témoignage ao to ko bisko ko pona te yo témoigner yo eza témoignage a muke yo témoigner tellement que Zambé s'est manifesté s'est matérialisé parce que belé ba récupérer qui vient na bango bomini makamba offrande arachango offrande oyo vous rappelez lorsque Adam na Ève bazalaki na jardin d'Éden Zamba efsi bango boy. Tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du mal, car le jour où tu mangeras, tu mourras. Boy bi verso bien. Zamba efsi Adam na Ève boy. Bokolia bambo nyonso to na vez. Mais arbre de la connaissance de bien et du mal, bo meka kolia ngote. Po mokolo bokolia ngo bokokufa. Boyo kamalam. Mais sikoyo bango baliaki yango. Les baliango sikoyo, qu'est-ce qui s'est passé? Il était question sikoyo même physiquement, même spirituellement. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Zambé na bolingo na ye. Atali atuni. Adam et Ève boza wap. Bozo bombani. Oh, tozali nu. Toza mutakali yango anto bombami. Mais nana yungo ebisibino ke boza mutakali. Oh, moi si opesa kingaye, apesa kingambo na le yango ane sali boy. Ah, donc bosala ki mabe. Au lieu bakufa, Zamba kenin abomi nyama. Atangisi makila. Azui po. Ya nyama wana aye kolatisa bango.
liwa bangi fallait bakufa sikoyo nana kufa ka à la place nyamo babomaki wana. Donc ba racheter liwa na bango. Au lieu que bango bakufa, qu'est-ce qui s'est passé? Nyamande akufa ki na place na bango. Donc ba racheter liwa na bango na nyama wana par nzambe. La même chose s'est passée avec Isaac. Rappelez-vous, nzambe azobisa Abraham. Yakobo zelangai mwana na Isaac. Abraham azu Isaac akeniti na itumbeli. Asali bakune akangi Isaac maboko achie wana azui machette lokola kuluna. Abraham azui machette sikoyo adisikoya akati Isaac mutu pour que atumbaye asali boye poup kaka lera ninga kate mutu kingo ange nzambe bien sûr a retenu loboko na ye albité ko moment na te tala na katikati wana okomona bélier okomona nyama okoboma ye. Amen. Bon comprendre ce que il connaît. Au lieu, comme hôtel est déjà Israël qui érigé, au lieu Isaac a koufa, n'a koufa à la place bélier. Donc bélier wana est racheté le roi à Isaac. Il faut que mouton koufa. Ce qui hôtel est déjà télémissi pour que ni wana et si là il fallait étomber wana bazong c'est l'eau à la place. C'est ainsi que nani a koufi, bazu bélier wana a esikoyo ba ekotumbe na place à Isaac. Donc liwa ya Isaac a été racheté na bélier wana de sikoyo et ça dit que bon Isaac a profité bazongi mais quelqu'un d'autre aimera à la place Isaac qui bélier. C'est ainsi que beaucoup dans l'Ancien Testament Isaac qui ndengenini Isaac chaque fois que tu commences à la fin du mois batusko bazo kende ko confesser pas ba sacrificateur bazo salenine bazo mema Isaac bibek oya seli péché à boy akomema ndeke oya seli péché à boy akomema bœuf oya seli péché à boy akomema ta nyama boy les siko ba komema nyama wana pour pas sacrificateur o yo seli nini na sazo yo na seli ba péché boy na seli ba péché boy na sumuki boy na isiko pour na kolimbisa masumu comme déjà me que le baboy le salaire du péché c'est quoi? C'est la mort. Mouton a le but qui a péché dès qu'il faut akufa. Mais pour qu'il y il faut quelqu'un d'autre qui na place na parce que ceux qui a salé l'autre côté il y a kufa parce que Bible le dit que le salaire du péché c'est la mort. Alors pour mouton na kufa te skoyo nde akomema skoyo nyama et pas ya Moïse et pas ya pacificateur habité ngana péché ole ngana kufa nyamo nde akufa. C'est pourquoi comment est-ce que pacificateur à cause de l'obok a tchena mutu na ye a longoli na mutu na ye a tchena mutu ya nyama wana. C'est-à-dire que liwa oy mutoni fallait akufa et comme ce que pas nyamawana c'est quoi parce que nyamawana ba bomiye ndesiko biloko wana nde ba levite ba bandike ko liazali kinde salaire na bango ba ko boma siko nyamawana ba kabuli misiko balé c'est comme mutwana zongi liwa siko ekokangaite parce que Bible le dit que le salaire du péché c'est la mort mais il a péché mais il y a kokufa te mais nyama ya memiwana yenda kokufa siko na place na ye nyamawana siko yo est racheté liwana ye o ya lingaka kufa nyama wana nde akufi à la place tozo kana malamu. Alors tozo asina expliquer sikoyo quand on dit que Jésus nous a racheté Zambe yemoko bope a racheté biso au lieu biso il fallait tout faire Jésus est mort à notre place na expliquer kama kambwana mingi beaucoup plus en détail nazo continuer na moni ba minute na ngai ekomi muke na expliquer bino susu boy. Parce que, la récapitulatif. Nous avons fait 3 mois, il y a matin, il y a renversement de l'hôtel, le long des clôtures. Alors, nous avons touché quelques points, Macambo déjà, pendant 3 mois, et nous avons un résumé. Mais résumé 3 mois dans une séance, ça passe, mais nous avons juste quelques points. Alors, Tolobaki, la Bible dit que verset clé. Verset clé, on a vu qu'il faut s'engager bâtonnier sur Baïba. Tout le temps, papa peut s'engager Marc 3, 27. Comment connaissez-vous 3, 27. Bon. Ah Jésus, vous avez dit, ce que vous avez dit à Marc, il faut comprendre ça, c'est l'évangile de Jésus-Christ. Jésus est mon cas, boy. Personne ne peut entrer dans la maison d'un homme fort. Mutumo côté, a koki koko tananda kuya muto ya za makasi.
Et puis c'est bien. Aïbi biloko na ye, sans avoir auparavant lié cet homme. Ce qui a kangi nano, mouton l'homme forte, alors il payera sa maison. Wana desko aïbi biloko na ye, nazo bandel. Zamba zolo baboy, na Marc 27. Personne ne peut entrer dans la maison d'un homme fort. Moutou mokote, okoki kokota na ndako ya, moutou alekio na makasi. Okota na ndako na ye, et puis c'est bien. Obanda ko iba ba télévision, o iba mbongo na ye, sans avoir auparavant lié cet homme. Ce qui aux unes moto na okangiye basingate, alors tu payeras sa maison. Wana desko oyibi biloko na ye. Il a kisinini, parabole il a kisinini. Les appels paraboles, mais c'est les réalités. Pour moto aya na ndako na yo, yo moto vandi na salon, ata na chambre. Est-ce que moto koko ye pa na yo, amoni yo vandi, aye, abandi kubimisa biloko na ndako na yo, abandi koyiba. Est-ce que zalaka? Okomona ndenge nini? Ata ba assassin, ata ba koluna. Soko aye na ndako ya moto. Akuluka nano, wapi kolonda, le muso bakuluka nano, wapi mibali, bato bakoko ko contraint de bango. Bamuni bango, bakozo bango. Allez, boyao, babisi minduki. Bazui nano bango, bakoti na chambre moko. Bakangi chambre na clé, babi soki bosakani to boma bino. Ba maîtriser nano bango. Simande sikoyo, bakokende sikoyo, babandi copier biloko ndenge balengi. Mais yedu kwa liboso il faut nano ba maîtriser kolonda kwana. Bakanga nano bango, ndé kusiko ba copier biloko wana. Jésus voulait dire quoi? Jésus parla à l'Inkoloba boy. Omoni mulimu mabe, Satan. L'air azo ya pa ya mutu. Ba milimu mabe za belé, tolo banane tozo nane mulimu ya impudicité. Mulimu wana impudicité, c'est un esprit. Soki batindeli mutu mulimu wana, makambo ya kotinda bilimu oto sitolo baki pardon na bozongela ngote. Mutu azali capable ndoki sorcier. Azali capable ya kozwa mulimo, kozwa un esprit kotinda lango mutu. Totanga na bino quand on avait vu quand nous avons parlé d'un serviteur chez qui on avait mis un esprit de python. On a expliqué ça longuement. Donc bako kozwa batie esprit à taille à python batiango mutu. Sorcier bandoki eloko basala kangwana. A kozwa esprit aza neutre. Apesi un commandement. Yo mwana mwasi wana asakaye nanga mingi azaboy aile ozali esprit impudicité pa na ye l'air sikoyo esprit wana ekoya esprit wana obatindi wana ezali esprit est un peu plus fort par rapport à un esprit humain. L'air sikoyo ekoya pa moto ekosala nini? Dans l'homme c'est l'esprit ndenge nazo loba boy ndenge nazo sala ba geste boy ndenge tout ça c'est l'esprit. C'est l'esprit. C'est l'esprit. C'est l'esprit. Donc, ce que nous maîtriser l'esprit, donc à maîtriser les autres, parce que l'esprit des autres commandés, bah geste nous sur nos salles. Ce qu'on va faire, c'est l'esprit impédisté, bah tindi lango de commencer. Les esprits que vous pas de commencer à ce place esprit nanga izali, place esprit de commencer à izali, à bloquer. A bloqué l'esprit na bango sikoyo ye munde sikoyo a jusqu'au possession ya zoto mobile sikoyo ye buku sikoyo nda badi ko commander corps wana a ju esprit na yo a bloqué ango a jusqu'au corps mobimba yende sikoyo akomi ko commander ango ezali loko la voiture mutu soka za na voiture aza na volant ko la voiture akoke na voiture na gauche akoke na droite akoki ko freiner akoki sala makambo nyoso to mais l'air sikoyo ba kolune ba kotere na voiture ba assassin ba lakisi aram. Soko sakani toko boma yo bubu mangate bazusko motwana batie na coffre bakangi coffre à voiture siko assassin wana azu voiture est-ce que voiture ko ibise ke ko kende gauche te ko kende droite te ye muko siko nda azu voiture akosala na voiture ndenga lingi akokende ko tout akokende azu possession ya voiture mobimba et comme siko na maboko ne yenda komi ko dirigeango et ça lindenga wana ndenge Jésus a lui que pour que mutu azwa koria mutu akoko sali lango te soki nanu allié mutu anate. Alors esprit wana siko ko ya pande komasi siko bakangi esprit na yande komasi baklingi e basinga siko yo esprit wana ya impudicité siko elatie de siko comme esprit wana comme siko ezu possession en zoto na ye esprit no ko ibisa siko en zoto bon toke na boulevard okomona fi wana ke atemi na boulevard tel bisemi to kana siko yo akomi ko tel bisemi to kana fi wa bandiki ndumba. Vraiment. Est-ce que vous Cécile, Cécile vraiment a commis da boulevard, a commis ko sala boy, comme sala boy.
bino bokotala bokomona Cécile parce que bokomona esprit eza na kati na ye te. Bokomona Cécile ou akomi ntumba akomi kosala boye akomi na bamiliji pour boye akomi vraiment mwana ngodi nango akomi se boye. Pourquoi? Parce qu'il y a eu un esprit d'impudicité au batinde pa na ye oyo est enveloppé ye oyo siko yesu possession ya corps na ye oyo komi siko komi ma corps na ye place ya lingi parce que esprit wana des amba lui dit que personne ne peut entrer dans la maison d'un fort sans avoir auparavant lié cet homme et alors il va piller ses biens. Sikoyo esprit sikoyo pour que ezo azoto amuta bana ko sala ngudenga lingi akoya d'abord akangi esprit na ye parce que esprit ndezo sala makamunyo soto azuisko place na ye wana esprit impudicité wana sikoyo nde e comme ma corps place à lingi ezali nde moko na moyibi bakoko tinde pa moto esprit ya kolona ekoya soki moto ana zalaki moto moko ya bien esprit na sikoyo latie esprit na sikoyo nde bana ko tinda corps kende toyiba kuna toke koyiba kuna toke kusala boy esprit moto za ko diriger nzoto leli okotala boyo ozomona moto te toyibi yet mais oyebi ye mais omuni te côté esprit nini izaka na kati na ye pour moto ana bika sikoyo de to moneki na bino lobby na retraite tozalaki nango eloko nini Paulo asale na mwasi azalaki na esprit ya Python. Paulo atali mwasi wana alobi ke esprit de Python sort. L'air Paulo atali mwasi wana serviteur wana alobi te ke yo serviteur te atali mwasi wana mais alobi l'esprit toi esprit de Python sors de cette femme. Bala moko boye Bible le binini l'esprit là est sorti parce que l'esprit là procurer de l'intérêt na batoyo atibachaki bango esprit ebimaka na kombo na Yesu Kristo c'est-à-dire esprit wana ezala kapa ya moto we kozale pa na yo epa ya mama epa ya papa esprit wana ezala ya impudicité to mona ka yango lero to sala ka ba délivrance sao okomona babandi ko sambela ndeko mobali ndeko mwasi bima na kombo na Yesu Kristo na kubima te ye aya ko bala te ngai na za tata mwasi ye ifale boye to ibiso ko za bima prière nakeye mais au monde que esprit za na kati ya moto babi makao bino bongo boye byango délivrance ça makawa esprit wana skonde côté na kati ya moto de okonzie okomona skonde tozo sala délivrance to imposer maboko tozali ko benga na mulimu mwana skonde bandi koloba to sala ba délivrance wana mingi lesko moto akolamuka to tuniye yokande mbane koloba ngai obane koloba boko yekotu mutane siko l'esprit ne zongi en place azo yebate passe makambwana yete mutabane kolba esprit ne mutabane ko commander akoyeba lisusu te obane ko sala bobane ko sala boy ya solo mosusu pende moi pe bonde kaka esprit ne ngisa ki akoy siko le to bengani na kombo na Yesu Kristo esprit wana balambo boya lamuki abi moyi na mabele alimu batini boy ata fi moko a respect pas de kundingini alonge siko ya fandi il n'a pas dit na mabele boy habité vous avez qui na esprit moko boy to ben ya solo ngai ozomona ayebité pourquoi parce que c'était un esprit étranger ou consacré il avait fallu ko kobimbisa esprit wana pour que zoto nezonga malamu mais ce que zalika epsa impudicité les ce que kobima fia ko comme normal akomi ko sala makambo bien ce que esprit na longote akotika kaka na voix ya impudicité wana kolongwate amen biloko wana de tout teyaki pendant tout ce temps là. Il fallait que koleka na ba délivrance yango tolobaka ke tozali na vendredi tous les vendredis tozana délivrance awa ko banda 15h na 18h il faut boya pour ba esprit milimu de sa mabeza na kati ya bato milimu wana et pas katambanga to bimisango vraiment to betini sa maboko en attendant en tout cas namoni et poussani juste 5 minutes, c'est parce que j'ai déjà fait, j'ai même déjà fait 1 heure. Na 5, il fait maintenant déjà 7. Alors, juste on a 2 versets. Papa, percebison 1 Corinthiens 12, 1. Et puis, aussi, ça a Galates 5, 10. Donc, 1 Corinthiens 12, 1. 1 Corinthiens 12, 1. Awa, Bible est boy. Parmi les versets, il y a un verset clé, il faut boyeba. Pour ce qui concerne les dons spirituels, je ne veux pas que vous soyez dans l'ignorance. Zambazol baboy. Makambo ezali ya milimo. Mutu na mutu ezali esprit. Dengo ezali wana te dirigé par l'esprit. Soki Bible ezol bake, bozali na ignorance te.
oh makambo esprit wana nga na ebite mais soko makambo esprit te ozali un cadavre vivant parce que ndengo za wana tu es dirigé par esprit makambo nyonso wana ezali esprit yo mobimba no wana esprit ça prend 90%, âme c'est juste 5%, corps c'est 5%. Donc dans l'homme c'est l'esprit. Donc ce qui yo osa esprit et oyebi makambo esprit te ozali cadavre vivant. C'est pourquoi Paul a dit que ne soyez pas dans l'ignorance. Le oyebi ka comptabilité te c'est pas un problème. Oyebi ka couture te c'est pas un problème. Oyebi ka copiloter avion te c'est pas un problème. Oyebi ka kolamba fufute c'est pas un problème. Mais makambo ya molimo kozanga koyeba ngote. Bible ezoloba que ne soyez pas dans l'ignorance. Il faut que ndengo zali wana molimo nde. Toteyaki makambo yo mingi le toteyaki le monde des esprits. C'est tout un monde des esprits. Toteyaki makambo bien pour que mutu na mutu ayeba yango ke soki ayebi makambo esprit te eza passe. Tosukaki na bandoto ndenge tomonaki ke comment est-ce que makambo nyonso ezali dirigé na bandoto. Alors dernier verset Galates 5:10, 5:10 na 5:12 je crois. Comme ça tout ce qui soit là. Galates 5:10. Galates 5:10. Voilà. Awa Bible zoloba boy. J'ai cette confiance en vous dans le Seigneur. Pour la zoloba ke nazana confiance na bino. Que vous ne penserez pas autrement. Okoboya makamwa na zoloba te. Tout celui qui vous trouble, quel qu'il soit, azala papa, azala maman, azala ndeko, Bible dit quel qu'il soit, mais pour autant qu'il soit troublé, il portera sa peine à kokufa. Tozo kanamalam. Des prières sikoyo, tozo sala sikoyo. Tozo sala prière oyo, kolobake oyo nyonso tu, nzambe ezala yo te muto lobali loba oyo. Mais ce que phrase est la Bible. Tous dans Galates 5:10. Où est le baquet? J'ai cette confiance en vous. Naza la confiance c'est pas nabino. Que vous ne penserez pas autrement. Au kanisandenge mosusute, au sala d'accord nangai. Que celui qui vous trouble. Où est kanga vina yo? Azo kanga libala na yo, mbongo na yo, vina yo bongate, bénédiction yo zoate, ozo promotion te, ozo élévation te, azako troubler vina yo, quel qu'il soit. Quel qu'il soit, ce que c'est le moine na yo boti, ce que c'est le maman ya boti yo, ce que c'est le n'importe, asala nini, il porte sa peine. Élection nini, akufa, tozo bombaye ce qu'on a moto. Amen. Parce que token na 12, hein, Galates 5:12. Token na verset 12, 12 ezol banin. Puisse-t-il être retranché, bombaye. Parmi puisse-t-il être retranché ceux qui mettent les troubles parmi vous. Retranché, sur la Bible, azul va retranché, kolongolé na mukili. Donc, oya zo sala trouble na katra, il faut que ça ne kolongolé na mukili. Zamba pesi sanction mususte. Te abela kara te. Zamba puisse-t-il être retranché ceux qui mettent les troubles parmi vous. Oya zo sala trouble parmi vous. Maman. O kende liboso, ya kende libose. Abala pona ni na fanda. Asala musala te, azo musala te afanda. Avant de m'amener, il faut ambassadeur kufa. Ah! Est-ce que vivre, n'ana ku vivre te? Pourquoi? Parce que vous allez papa, vous allez maman, vous allez noko. N'est-ce papa mususu boyendoki, azo bloqué moi na ye. Laisse que tozo bisa papa, mais papa, asa moi na ye te, asa masuba nanga. Mais c'est quoi ça? Donc à moni kazali ya ye, donc à koki ko sala ko bebi sa fille à moi ne po ndenga lingi. Non, non, non. Yangwana tolbike Mutwana il faut la retrancher au milieu de biso. Alongo akufa. Yangwana tokosa la prière. Tokotelema na prière oyo na kosa la deux intentions par après to continuer parce que les deux allez kaka séance il y a rappel. Bomoni que moya ko rappeler biloko nyonso zala kité. To monaki ba génie. To monaki makaba mami wa c'est quoi? Bajeni ya maiwana, basala kandenge nini, bawutaka wapi. Nous avons beaucoup prêché là-dessus. Toteyaki bilima zamba, boyokaka bilima zamba. Bilima zamba c'était quoi? Bawutaka wapi za nini, toteyaki ango mingi. Donc moyen, il n'y avait pas moyen pour rappeler biloko nyoso to. Ça c'est yipi. Donc c'est basé na dernier verset. Papa ozozo c'est le dernier verset wana na Galates 5:12. Na Galates 5:12 zamba utukolo baboy. Oyo azo troubler vie na yo. Le loyo vie na yo
ezali ndenge Nzambe apesaki yango te. Nzambe alobi que le plan qu'il a pour vous, c'est un plan de bonheur. Est-ce que bonheur wana ozo vivre yango? Soko ozo vivre bonheur wana te, il y a un esprit, il y a mutu moko kwaza na sima. Papa, maman, totangaki na bino ale tozalaki na retraite. Na biso bino totangi na mukanda ya Job 5:6. Papa, okopesi biso encore Job 5:6. Totangaki na Job 5:6. Et le but que le malheur ne sort pas de la poussière. Le malheur, Job 5:6 yango. Le malheur ne sort pas de la poussière. Pas aux anango, et bimite na poussière bo ebimi. Non, muto azali sima nango. Et la souffrance ne gère pas du sol. Souffrance au lelo zo monango. Et ça dit que bon, et kaka na mbala kaka boy, souffrance te muto moko boy azali sima nango. Muto ana de foko bo maïs koy. Muto ana de Galata lobi na 5:10 que o yazo trouver vie na yo to retrancher du milieu de nous. Akufa. Te. Naibi de komoko pasteur moko babana koloba. L'air tozo sambele loko yo. Alibi mutoni fo akufa. Azo ata accident kufa. L'air ba komembe na morgue. Courant kende na morgue. Zotene pola. Sikoyo le ba kozo zotene wana siko pour que ba kende kundango. Ba kuta bata cimetière ba unyo subazate. Donc na donc kanda vraiment que mutoni non seulement akufi, na ibembene pe vraiment ezale pola. Le ko pola wana pe botumbango moto. Voilà. C'est pas normal. Yo olingo vivre mutalite yo ko vivre te o vivre pour nini ozo musalete pour nini mais ako vivre soko zo musalete ako vivre ndenge nini pourquoi parce que ezali kindoki mais biso toza na pouvoir wana ya kobenga nango. Dieu vous a donné le pouvoir ndengo za wana à mon nom vous chasserez de moi na kombo ya Yesu Kristo ko benga na milio mabe tolobi yango awa les yo koloba à mon nom vous chasserez, c'est-à-dire Jésus ko ida ko chasser milio mwana parce que yoza na force ya ko chasser yango te. Amen. Toza ko sambele sikoyo. Toza ko be la moto. Na colère. Yeba colère aux anango. Ça fait peut-être 3 ans ozulu comme ça les até. Mbongo ezate. Le okozala ozu fiancé abanda boy ayeka ko sakana na nzoto na yo et puis accueillir. Biloko moko ndenge wana. Tout ça monde mulili nde bazo sala. Oza na colère ndenge ozawana. Donc prière ozo sala na colère na kanda ozo beta na maboko. Feu! Moto wani fweza la vraiment ya volcan ezana donc Yesu akita mutu wana oya lubi ke yo zana vite oya lubi ke yo beba ezala salba réclamation oya teka ba vina ubanda kala oya zo lingo kene liboso te feu colère nazana colère nazo biso bino colère na ngai eleki ya bino nazana colère mutu wana Zambe yemo ko mutu albinini il faut le retrancher. Bon, on a encore que yo so bo matata moi. Zambe nda lobi ke il faut le retrancher au milieu de vous. Siko tozo sambel, tozo beta moto ekita, mutu anazala nani. Soko ebi kombo na ye, soki tata moi, soki papa, soki mbwana na ye, soki nani akufa. Amen, alléluia, amen, alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, alléluia, amen. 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 Alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, pongo la lole, amen. Ola lole, amen. Hosanna, amen.
Amen, fongola lole, amen. Fongola lole, amen. Hosanna, amen. Amen, fongola lole, amen. Fongola lole, amen. Hosanna, amen. Amen, alléluia, amen. Alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, alléluia, amen. Alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, alléluia, amen. Alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, bongola lole, amen. La lole, amen. Hosanna, amen. Yeah, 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 lile. Amen, alléluia, amen. Alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, alléluia, amen. Alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, kiti sa moto, amen. Kiti sa moto, amen. Hosanna, amen. Amen, kiti sa moto, amen. Kiti sa moto, amen. Hosanna, amen. Amen, ko isa penine, amen. Penine, amen. Hosanna, amen. Amen, ko isa Goliath, amen. Alléluia, amen. Hosanna, amen. Ko isa Goliath, amen. Hosanna, amen. Hosanna, amen. Bongola lole, amen. Amen. Hosanna, amen. Amen. Bongola maye, amen. Amen. Hosanna, amen. Amen. O qui s'emboule, amen. O qui s'emboule, amen. Hosanna, amen. Amen. O qui s'emboule, amen. Qui s'emboule, amen. Hosanna, amen. Cheze, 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 cheze. Batalai, batalai, batalai. Cheze, cheze, cheze. Yeah, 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 yeah. Amen. Amen. Na mwani bosambeli na colère. Yeba dengo zawana que Satan place azali apakati mbangu. Yes. Atiki vino tranquille. Oh, c'est quoi ça cette histoire? Yo que de liboso te yo ko vivre te. Pourquoi? Parce que aza papa botinga donc vinanga sikoyo. Omoni papa, passez biso mukanda ya lamentation 5:7. Soki natala tande ko mwaswana. Natala ta mwana ya vandi wana. Okotala pembeni na ye mama atelemi ou bien papa atelemi. Soko tali mwana, otali mama, bonjour, bonjour, mwana 3 ans. Okotuna kutu mama na ete. Lero okotala mama ne wana omoni longe kaka ya mama na ye. Lem soko tala mwana wana, soko papa na za pembeni, otali papa na bi, ça c'est ton fils, non, c'est ta fille, non? Oui, c'est ma fille. Mais qu'est-ce qui fait que mwana wana l'a dit mama na ye? Mwana wana elongi l'a dit papa na ye. Donc mwana wana ezali makila ya mama na ye, ezali makila ya papa na ye. Eza boete. C'est-à-dire que l'air mwana wana botami toteki makambo wana mingi. Azwi nini? Azwi nyonso tu ya mama na ye. Makila ya mama na ye, nzoto ya mama na ye. Nde okotala zolo ya mwana wana bi, yo mwana ndo na dio na zolo. Otali ata papa na bi, manzako ya papa na ye. Donc sikoyo mwana wana alandi mama na ye. Eloko dini mwana azwi pa mama na ye, azwi elongi na ye, suki na ye, makolo na ye, nyoso azwi ya mama na ye. Wana nde sikoyo bino bato mokili bozo mona. Or, eloko bozo wana ezeli kaka 5%. Parce que tolbi que dans l'homme c'est l'esprit. Esprit ezeli 90%. Zoto na yo ezeli 5%, âme eza 5%. Et loko zo s'établir wana ezali kaka 5%. Alandi mama na ye, alandi zoto ya mama na ye, alandi kingo ya mama na ye. Là tu ne te bases que 5%. Mais loko yo mwana azui à 90% ozo mona ngote.
soki mama ne wana azalaki na bilakili mabe ozobosani ke mwana aboti wana azwi mpe bilakeli ya mama ya mama na ye azwi mpe bilakeli ya mama ya tata na ye wana ozomona yango te alandi papa na ye azwi elongi ya mama na ye azwi elongi ya mama na ye azwi mpe na kindoko ya mama na ye azwi mpe na bareklamation ya mama na ye azwi na nyonso tu ya mama na ye mwana wana mpe azwi yango nde probleme oza nango makambo mama no asalaki makambo badete banyongo papa no azwaki ke bana nanga bakobota te bana nanga bozwi na bango bazwi banyongo wana oyo papa no asalaki wana yo omoni yango te yo ozomona kaka elongi na ye ozwi me ozwi mpe na banyongo wana ye bango ozwi mpe na banyongo wana ozwi mpe na bilekele mabe wana ozwi mpe na banyongo ya papa no wana Lamentation 5:7 nde sikoyo okomona ndenge siki toza wana asupose ke ndako bozovanda papa azwaki nyongo na banka papa azwi nyongo bapesi mbongo asombi ndako wana azwi yango na banka na nyongo ya banka papa na yo bien mama no aye kokufa est-ce que banka akutika nyongo wana akolanda nango epa mwana no mwana wana sikoyo nde akusala nini akofuta nyongo papa nde azwaki boye te tondimi nalobi lamentation papa lamentation 5:7 balobi nini na lamentation 5:7 nos pères ont péché ils ne sont plus papa na biso basalaki mbeba bazali te et c'est nous qui portons la peine de leur iniquité biso nde sikoyo tozofuta masumu ya bango basalaki est-ce que yo kosepela ofuta masumu papa na yo mama no ake kozwa banyongo kuna na balapin kuna ake kobomba bataba tout ça aye kozoko ateki libala nanga est-ce que yo kondima ngo yango wana sikoyo bible ezoloba ke nos pères ont péché ils ne sont plus bango basala makambo nango bakondamné bakenda et c'est nous qui portons la peine biso nde sikoyo tokomi kosouffrir kotokende liboso tozokende liboso te makambo ekende te parce que tozofuta banyongo na bango ye soko azwaki nyongo ya 3 milliards ngana kozwa 3 milliards wapi nakende kofuta nyongo wana bandeko nakozwa ngo wapi non makambo oyo nous renonçons à ça siko pa na prière tozosenga moto ekata balie oyo makambo papa asalaki akende nango na liwa na ye akundama kuna boni boyoko ye azwi kuna azwi bantilope na ye avivre bien na basi azalaki na bango envoami ngai sikoyo na bandi sikoyo kofuta nyongo wana ti vi nanga mobimba te toloba biso lisu toboyi toboyi yangoko boni boyoko nos pères ont péché ils ne sont plus bakufa et c'est nous qui portons la peine toboyi koporte siko pene wana vi na ngai ezali ya ngai ya papa na ngai eza itali ngai te eza boye te toza kobelela moto toza kokata sikoyo tozobelela mupanga boyebi mupanga tozobelela mupanga na moto ezokita mupanga ya Jésus wana le sang de Jésus ba alliance wana parce que c'est quoi il y a un lien bango basalaki makambo wana sikoyo ezolanda biso parce que tozali na lien ya makila makambo ya makila wana tositolosolaki yango mingi ezali na lien asalaki boye alobaki ke bana na ngai nde bafuta bon comme naza mwana na ye nazwi elongi ya papa omoni nazwi elongi ya papa wana mpe azwi elongi ya papa na ye papa ne wana azwi elongi ya papa na ye c'est-à-dire soko orekile ti 200 ans soko orekile ti 500 ans soki moto ya 500 ans wana balakisi yo foto na ye okotala bi moto yango okokai na ngako mais oui parce que yo olandi papa na yo alandi mpe papa na ye papa na ye mpe alandi papa na ye papa na ti 500 ans okomona moto wana koko wana okomona ye mais azalaki nani kaja mpembo munene sorcier pire o wana a hérité sorcellerie wana makile wana yebo ti na yo ndenge wana ozi mpe makile ya sorcier wana olingolinga te yango te ozana ngo bo yo uti wapi makile wana za sorcier parce que bango baza ba sorcier yo kaniso je kaka elonga pam boko banyo yo zo ngo te osan doki ndenge oza wana ya munene parce que ozi makile andoki donc moi pourcentage à kindoki ezali c'est pourquoi l'air to sambala kia la sorcellerie du sang to salki ba prière au pona koyibisa nzambe asokola makele na biso parce que makele no soko za ndoki bande yo kaniso zuka ke longi ozi makele te yo kaniso zuka nyongo zite ozuka ka kingo ozuka ka suki olandi mama mais ba nyongo mama zalaki na ko yo yango te ozu yango papa olingo linga te ozu yango awu lelo to zo kufa Adam na Eve ba nte baliaki mboma te est-ce que biso to limboma ngo mais comme balakili bangoliwa biso nyonso to comme tozalaki dans le sein d'Abraham parce que l'ère Abraham basali de l'ère Adam na Eve balaki mboma wana biso tozalaki wa Bible ezoloba que nous étions dans le sein
tozalaki na mukongo ya Adam. Parce que Adam wana lera salaki péché wana, biso tozalaki déjà, to exister tozalaki déjà na kati na ye. Aye kobota Abel, aye kobota wana pa aye kobota musa, aye kobota boka tiba aye kobota lelo. Donc ozali émanation na bango. Donc tozali na kati na bango, c'est-à-dire lera ya commettre péché wana, yo peut commettre péché wana parce que ozalaki na kati na ye. C'est ce que dit la Bible. C'est pourquoi péché wana, on appelle ça péché générationnel. C'est-à-dire osali masumu wana yo moko te muto salango mais koko na muto salango mais nzamba lubike osala péché wana parce que koko na muto salaka po leri ya salaki yango yo osalaki na kati ya libumu na yo obotamaki na nute mais osalaki déjà. Amen. Yako sikoyo biso sikoyo tozo bisa nzambe oui c'est vrai basalaki yango mais biso tolingi ko vivre papa na ngai Yesu yo ndoka ko bikisa biso na sikoyo tolingi ko vivre ba lien wana tokoki ko katango makila na yo makila oyo ndezo sala ke lie wana ezala lie ya makila mais si je suis capable ya kolongola makila oyo ko remplacer na makila na yemoko. Est-ce qu'il y a quelque chose qui est impossible à Dieu? Ce qui va remplacer makila na yo, c'est-à-dire que lie wana ezali ya makila et vous allez sous-souter au vivre vie na usko indépendamment na bango parce que jamais ça a changé makila na yo. Tout so be lesko mupanga mupanga kitesko yo ekata lie wana toza ko renoncer na ba contrat ba signé kwana on nous a engagé biso batuna kinga te le ko kona ke uzo bantilo batuna kinga te ba engagé ngai pona zaki mwana pona botamba kite meleloyo na su conscience na boyi naza ko kata ba lie wana naza ko bela moto etumba lie wana entre biso na bakoko na bakombase na coutume to katango natika la libre ko vivre vie na ga libre. Amen. Tozo bela moto feu Feu! Il y a solo, na colère. Il faut que ça na colère. C'est pas normal. L'ami bandé, feu! Feu! Il y a solo. Il y a bisatu, na makolo, na tozo bella, ozo le bamaloba. Je renonce na ba alliance wana. Ça ne m'engage pas. Moto ezako tumba ba relation nyustwana. Zambe makela nanga oko remplacer na makela na yo. Makambo basali kwana eza ngate. On le dit que nos pères ont péché, et c'est nous qui portons peine na bango. Zambe ngana boy ko porter ango. Ngai masumu na ngambo kesala ngai. Oya bango ande talib ngai te. Oza ko renoncer ango. Oza ko sambele na colère, na mbakolo, na maboko. Kona ke baka nzambe, moto etumba ba lien nyustwana ekatana na kombo de Jésus Christ. Oh Jésus. Yes. Amen, kiti sa moto, amen, kiti sa moto, amen. Hosanna, amen. Amen, kiti sa moto, amen. Alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, kiti sa moto, amen. Sa moto, amen. Hosanna, amen. Amen, kiti sa moto, amen, kiti sa moto, amen, Hosanna, amen, amen, alléluia, amen, alléluia, amen, Hosanna, amen, amen, alléluia, amen, alléluia, amen, Hosanna, amen, amen, kiti sa moto, amen, kiti sa moto, amen, Hosanna, amen. Amen, elimoto, amen, elimoto, amen. Hosanna, amen. Amen, kwe isa nyoso, amen. Isa nyoso, amen. Hosanna, amen. Amen, kwe isa kutime, amen. Kutime, amen. Hosanna, amen. Amen, pongo la lole, amen, alléluia, amen, Hosanna, amen, amen, voilà Seigneur, amen, Seigneur, amen, Hosanna, amen, amen, pongo la lole, amen, Hosanna, amen, amen, kiti sa moto, amen, kiti sa moto, amen, Hosanna, amen. Amen, kwe isa moto, amen. Isa moto, amen. Hosanna, amen.
Amen, on l'a goutiné, amen. Alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, Zongola, Logo, amen. Alléluia, amen. Hosanna, amen. Jésus, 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 Jésus. What's a light? What's a light? What's a light? Jésus, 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 Jésus. What's a light? Jésus, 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 Jésus. Amen, alléluia, amen, alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, alléluia, amen, alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, alléluia, amen, alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, qui dit sa moto, amen, qui sa moto, amen. Hosanna, amen. Amen, qui dit sa moto, amen. Alléluia, amen. Hosanna, amen. Amen, Elimoto, amen. Elimoto, amen. Hosanna, amen. Yes. Yo. Jésus. Wenda tusoza tesa tusia. Tena tusia. Jésus. Kazalai. Amen, yo molonge, amen. Hosanna, amen. Amen, azamolonge, amen. Amolonge, amen. Hosanna, amen. Amen, yo molonge, amen. Amen. Hosanna, amen. Amen, kiti sa moto, amen. Kiti sa moto, amen. Hosanna, amen. Amen, volé limoto, amen. Limoto, amen. Hosanna, amen. Amen, kiti sa moto, amen. Volé limoto, amen. Hosanna, amen. Amen, pongo la lole, amen. La lole, amen. Hosanna, amen. Amen, pongo la lole, amen. La lole, amen. Hosanna, amen. Winda tuzoza, tenda tuza. Katenda, Jésus. Winda tuzoza, tenda tuza. Winda tuzoza, tenda tuza. Amen, les amen, les kinyoso, amen, Hosanna, amen, amen, yo les kinyoso, amen, Amen. amen, Amen. amen, Amen. Ce que tu as la dernière requête, tu sembles les ambe, tu kati balie nyostouana, moto etumbi, oyo nyosotu, ezaleki bilakano, oyo nyosto ayibi kabane ko troubler venabiso. Soko yoke lobuka na ko oncle wana akofukuna na matati kibala. Yo comprendre kaka, prière saleki wana nde bomiyo yenda bana ko troubler venayo. Bakufaka, ne vous en faites pas bakufaka. Oh, bodi boyoko. Sikoyo to changer to qu'est-ce qu'on a positif. Tozo sambel. Moko na moko sikoyo azo senge pa nzambe, nzambe aselela ye nini. Sikoyo tikali libre. Mi ba lienyo stu ekatani. Batu nyo stu ba no kubise vina yo to bibisi bango. Tozana kondima parce que Bible dit que tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu. Donc to sengi nzamba pesi biso. Sikoyo ling nzamba salela yo nini. Depuis que siko tokosala. Prière yo tokosala. Tokozali akotere matin, ezali supplication, mutu nyoso to kofukwama. Parce que ezali siko yo moko na nzambe.
na mongongo muke itali église te okosambela pendant 5 minutes. Lelo totali clôturer prière na biso. Nde sikoyo bi Nzambe jeune otosali ekende pamba te Nzambe komono na moni passe pendant 3 jours na l'été ekende pamba te Nzambe yonde ozali nyonso pona ngai papa soko sungi ngai te nana ngo kosunga ngai lisusu ozo bondela Nzambe ozo prier ye moko na moko azana sujet na yo ezo tenir na motema asa ba sujet mibale ata misato ata mine en tout cas topesi yo 10 minutes vraiment lobela Nzambe azali Nzambe na yo lobela Nzambe azali papa na yo azali moto mosusu te okoyoka yesoni te lobela ya azoyoka azali awa ezali ndako ya Nzambe. Dieu est là. Fongola ye motema lelela ye atelema afongola obikuke apambola yo apesa yo ezali bosenga motema na yo. Sambela Nzambe, sambela Nzambe. Soki natali ipayo ngai na huda yawe Nzambe na ngai kolokumbama na kati ya banzube bonge pe biloko ya mokili yolongisa ngai kolokumbama na maso saleli ngai maloba esili ngai monoko ya koyebisa yo kolokumbama. Alléluia Yesu, Alléluia Yesu na ngai Alléluia yelelele kolokumbama. Oh Alléluia Alléluia kulinga motema na Alléluia oh kolokumbama. oh Alléluia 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 Yesu na ngai Alléluia oh kolokumbama. Yes osika na Nzambe Yesu elikia te na banga lisusu kolokumbama. kobenga na moninga na yo toza ta génération moko te Yesu Yes. nanga kolokumbama. basete na maboko likonga na mopanzi Alléluia. bakila miso etangi ye kolokumbama. abenga na kamarade na ye Alléluia. tokola ta génération moko te Yesu nanga yoyo kolokumbama. abenga na moninga na ye Moninga na tokokata na yo mutuka moko te Yesu nanga kolokumbama. abenga na ndeko na ye tobotama ta mboka moko te Yesu nanga yoyoyoyoyo kolokumbama. yango ngai nayemba Alléluia Alléluia oh, kolokumbama. oh, Alléluia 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 Yesu Alléluia kolokumbama. osika na uti pene na kokende kotambola na kotambola Yesu nde lisungi osika na uti pene na kokende kotambola na kotambola Yesu nde lisungi kolo na bolingo kolo na bolingo kolo na bolingo kolo na mawa olili makasi pene na ina kokoma mabaku na nzela Yesu nde yanonaka olili makasi pene na ina kokoma mabaku na nzela Yesu nde yanonaka yango eya na bututo na moi Yesu nde litumie likonzi ya bomoi nanga eyanona mitsuna nanga eya na bututo na moi Yesu nde lisungi yonde likonzi ya libota na ngai ye eyanona mitsuna nanga yango tambolaka na ngai ata na moto ebi na kozika te Yesu yoza tambolaka na ngai ata na moto ebi na kozika te
Yesu yo tambolaka na ngai ata na moto nakosika te Yesu yo tambolaka na ngai ata na moto nakosika te Yesu yo zalaka na ngai ata na esobe nakobunga te Yesu na ngai zalaka na ngai ata na esobe nakobunga na ngai Yesu yo tambolaka na ngai ata na ebale nakozita te Yesu yo tambolaka na ngai ata na ebale nakozita te Yesu yo merci Jésus Merci Jésus. Yesu Merci Jésus. merci Jésus Merci Jésus. Yesu Merci Jésus. merci Jésus Merci Jésus. merci Jésus Merci Jésus. merci Yahweh Merci Jésus. Merci Jésus. merci Jésus Merci Jésus. Yelelele. Merci Jésus. Yelelele. Merci Jésus. Ah, Merci Jésus. Jerusalem mboka ya sika Jerusalem mboka ya sika Efona babulani Efona babulani Ya mboko lela teo Kwasi teo Minyoko teo Mboka ya mwana kongete kolela teo basi teo minyoko teo mboka yango nakokende namoni eloko ngai napesa yo te papa namoni eloko ngai napesa yo te papa mobele bomoi na ngai napesi na yo mobele bomoi na ngai napesi namoni eloko ngai napesa yo te papa namoni eloko ngai napesa yo te papa mobele bomoi na ngai napesi na yo mobele bomoi na ngai papa nga napesi na yo bawele te papa nga napesa na yo mituka te nzambe oyo nga napesa na yo kolata te nzambe oyo nga napesa na yo mobele bomoi na ngai nga napesi na yo mobele bomoi na ngai o papa nga napesi na yo yawe namoni eloko ngai napesa yo te papa namoni eloko te napesa na yesu napesa yo te papa mobele libota mobele bomoi na ngai nga napesi na yo mobele bomoi na ngai papa nga napesi na yo. Amen. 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 Ok, toko telema pe kofanda. Je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Ô Père, Béni soit le roi de rois, celui qui nous a donné le